Na famille na biso toza bato ya bolingo. La famille est sacrée. Yaya zela mokolo okufa. O participer yo moko hein na deuil na yo po oyoka ndenge ba membres ya famille baolela yo. Eh mwana mama. Mwana mama na ngo natikela libele. Mwana mama azalaki soki provision na ndako esili tobengi abwaki code minerval ya bana nana kofuta loyer na ngai nana kofuta eh, la famille sacrée yoka nti baolela yo eh? Na monde ya intérêt baolela yo eh? Moto wana baresponsabilité na ye, na bacharge na ye, na babesoin na ye, na baintérêt na ye. Yo moto obandaki koalimente yango, yo banke okwei, omona pasi oyo aza nango eza falanga, eh? Source place falanga ebanda okuta ekangami, akoki komitanda na mabele, akati ata bilamba. Ngai na suki, bana baotanga te. La famille est sacrée. Na famille na biso toa bato ya bolingo. Mokolo oyo tokobima na illusion, tokobima na basentiment moko oyo ezanga motu na makolo, mpona kocomprendre ke être humain aza motu moko ya baintérêt, surtout na monde oyo capitaliste. Moto ya moto ya baintérêt, faut koyebela vision.